Namoni pole nanzela nanga mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili zamba zosala lelo mokolo abasama bahambe banangai nyonso libisi nani akokatela ngai etu fason restaure ngai eleki lelo bakundaki eswa deside na sekwe oyebungaki eswa zongiselinga na matabise kiti ya lokumwe opina fata zuwake mbono na losango ya lelo sinafamie kwe eswa zamaka bimina lopitalo kotolwa kamwe jobarafa apanangai yoza esika esika yo likonzi yoza likonzi. Chante encore avec moi. Dis avec moi, Osali Konti, on y va. Osali Konti. Au nom de Jésus, passe une bonne semaine. Je déclare que, avant la fin de cette semaine, que quelque chose te rappelle que tu es né pour la royauté, que ta vie change cette semaine, que tes larmes sèchent cette semaine, que la maladie parte cette semaine, que cette semaine, tu aies une parole pour célébrer l'Éternel. Sois puissant et sois victorieux, sois glorieux et sois béni. Cette semaine, tu vas apprécier la bonté de Dieu. Que ta famille ne soit pas dans la souffrance cette semaine. Sois béni, sois béni, sois béni. Au nom de Jésus. Amen. Amen.